Video ekeyi partout, batu nionso bamoni ba video ya mwana oyo. Mwana oyo akufi te, mwana yango yeyo. Na minute oyo mwana oyo aza na ndako. Mwana oyo atangaka na Ngaba, afandaka na Masina. Akendaki classe, retour na ye nde akuti ye na ba problème oyo. Mwana oyo aza kuluna te, mwana oyo asalaki pe marche te. Mwana oyo ntango amoni makambo wana ezosalama bongo ayoki somo, akimi. Place akimaki fallait ba policiers ba proteger ye, ba policiers bazui ye bakomi kobeta ye lokola nyama na bango. Sikoyo biso tozokima ba kuluna epa ba policiers, sikoyo ba policiers bakomi kosala biso boye, sikoyo tokokima wapi na mboka oyo, mboka na biso moko? Na minute oyo coup oyo mwana oyo azui ezosenga pake scanner po basala ye examen lokolo eza na choc, loboko eza na choc. Tozoyeba te tokobanda wapi, tokosuka wapi, toza na ndako awa na Masina. Eloko oyo ba policiers na biso basali, eloko bango bamoni bakoki kosala mpo bazwa solution ya mboka oyo eza kaka koboma mwana oyo. Soki mwana oyo akufi nde solution ekozwa na makambo nyonso na mboka oyo. Vraiment toza na place ya kokende te, toza na place ya kokende te, toza mpe na mbongo ya kokota ba scanel wana te, eza mbongo ebele, toza na place te. Mwana biso abimaki nde akendaki classe, aza kuluna te, asalaki mpe marche te. Ba policiers fallait ba proteger mwana oyo, bango basali mwana oyo sabotage. Bomoni ba image nyonso tu ndenge elekaki, mwana yango yeyo, mwana yango yeyo. Toza na masina, toza na besoin vraiment ya solution mbangu, tolingi to perdre mwana na biso te. Toza na besoin solution mbangu mpo toleli, tozwi solution te. Toza na besoin nde ya solution mpo akozwila biso solution mpona mwana oyo. Aza mwana moke, aza na 12, aza na 6 primaire, mwana atangaka, aza kuluna te. Soki bolingi toke ti na baekole partout mwana oyo afandi, bokomona, bokoyoka, bokomona mwana aza kuluna te. Bopesa biso solution, vraiment solution toza na yango besoin. Bandi déjà. Mwana oyo, mwana oyo po bomoni ba video na ye etamboli eke partout partout, vraiment mwana oyo yeyo partout eke partout. Eh. Mwana yango ye akufi te.